Fego la merveille bazwi wapi sia Fergani la merveille mbote eh? Pesa madame mbote eh? Sarah Benedicte omoni papa na Fego. Sarah Benedicte omoni mama na biso na tata Tina. Bon esala toujours bien ozala natia photo ya Nana Ketchup. Ngai wa bino Marie-Laure Mwaka animatrice na bino na Canada na Edmonton. Lelo toza dimanche le 26 février 2023. Antonio Mbungu na Suisse na Genève na Cas Rouge. Respect na yo hein. Monsieur Antonio Mbungu le grand monsieur Antonio Mbungu eyokani ou bien eyokani te sponsor na ngai Antonio Mbungu na Suisse na Genève na Cas Rouge. Thierry Angela Mputu peselela nga madame na bana mbote hein? Grand pote na kati ya Canada na Montreal Thierry Angela Mputu Majabu Gospel Majabu Talent tozela deuxième édition eh, tokanga dejà matoyi parce que deuxième édition ezoya makasi avec Majabu Talent Mama Mariam Bondo na papa Pasteur Roye Bondo. Bon, nazongisela bino susu video wana bandeko na nga nayebisaka bino eh. Bosepelaka na ba video ya mike mike na na Ketchup asalaka eh. Nakosi bosepelaka nango makasi. Donc bino souci na bino ezalaka nini? Nana Ketchup azwa camera mpenza atie na chambre na ye bien na cuisine bien na salon, ba déplacement na ye nyonso po présentement aza na poto, ba déplacement na ye nyonso botalaka ebandeli ti suka, alataki nini, asalaki nini, ndenge ake ko brosser, bolinga yango makasi, bosala semblant. Nga nalinga yango makasi, so nga nalinga yango seke bino mpe bolinga yango. Voilà, nasepeli na video oyo ya tata Tina na mama na biso Nana Ketchup. Bafana yango bomoni nayeli bino. So bomoni ngai natie commentaire na video moko ya Nana Ketchup, seke nasepeli nango makasi. Tolingaka bongo bolingo wana, bolingo wana nde ya famille nde tolinga yango makasi mpenza. Alors sikoyo nakorater eloko ya boye ndenge nini? Voilà, nazongisela bino lisusu yango. Iget Kamanzi mbote, Deble Kinanga mokonzi na biso na Canada mbote na yo hein? Deble Kinanga mokonzi akati bisous. Elobeli na nga oyo bisous. Bato basepelaka nango eya na bato ebele bango bopesa bisous bo na bandela. Deble Kinanga mokonzi akati bisous. Papa Francis Mia Tembo mbotela. Blandine Chibangu fololo ya bato ya papa Christian Kapios Kapaya Babi Makumbi Kadishon Kitabibelu boza nazongisela bino. Sœur Louise Ndona mbote na Nana Ketchup filme na oyo, filme tata na biso tata Tina, yoka mwasi kitoko, yoka tai bazwi wapi sia bote ya boye eh, nde bacommentaire na ngai epesaka bino kanda, ebakisa su mwa pilipili moke. Tata Tina mwasi kitoko eh. Sikoyo ozwa sikoyo mama na biso yeyo Nana Ketchup bafana motema Fally Ipupa la femme légitime bazwi wapi filme na ye. Tolingaka nde bozalaka boye, so bosala bavideo te baloba oh, tata Tina na Nana Ketchup babebani. Eloko bato bazelaka yango wana, bakabwana komona boye grande sœur propre babota bango kaka mibale eh. Libumu moko Fally Ipupa na papa na tata Tina. Sikoyo komona tata Tina sikoyo na belle sœur na ye na mwasi sikoyo ya petit frère na ye esala bino motema mabe, bosepelaka nango te, bozala kaka na besoin ya kopanza, bozala na besoin ya kosangisa te. Sikoyo kosangisa nde biso tolingi. Zoro Mabiala motema ya bato ya cheval sans tache, peselelanga Nicole Balu Mabiala mbote na Dadi Samba na Londres, le grand prêtre na Montréal Eman Zalu ya bato ya sœur Brigitte Kiazola, Guilain Kambi Force One, yebisa Diesel Elga eske amoni mami yeyo.